Eternel miracle ezali yo olobi na biso osalaka bikamwa obombaka obatelaka okambaka osungaka na nguya na yo yango wana toye tanko ozali mosungi na kokamwa kosenga yo lisusu nzela ya koyoka liloba na yo po ete liloba na yo yango nde ezali bilei na bomoi Nkolo nazokita na tongo na lelo po ete yo nde Osimba ngai na loboko na yo Yawe. Bomutu na ngai esala te kasi nguya na yo papa ekamba nga na tango oyo. Na kombo na Yesu Masiya. Amen. Toza na chapitre moko. Amen. Amen. Toza na chapitre moko oyo ekobakisela biso ba chapitre mosusu likolo. Ezali na mokanda ya Isaia 54 na verset 17. Isaïe 54. Oui, verset 17. Eh, soki wana liloba ya suka elobi ke ata bakofunda biso na tribunal Toyeba yango ke eza kutu liloba suka te eza na kati. Ata bafundi biso na tribunal, toyeba yango ke tozali balongi. Bien aime, lelo tozali na mokolo na biso oyo toyaka na education familiale. Lelo toza na education familiale moko oyo ekosala ke befe ya diable Ekozala na litomba te na mabota na biso, na bana na biso, mpe na biso moko na kati na bandako na biso. Litomba moko te Satana akozwa na nzela mabota na biso. Mpo ete Nzambe apesi biso makasi ya kokanga mpe ya kotelema na baporte ya bandako na biso, lolenge Habakuke atelemaki na porte ya lisanga. Na yango, na ntango oyo, tolingi tososolisa Liloba na Nzambe na nzela ya temi na biso oyo ezali mpo toko base mingi na bana mpo ete bana baza victime mingi. Tozobotaka bana bizengi, tozobotaka bana bababa, tozobotaka bana lolenge nyonso. Me biso tozozwa bazemi te mpo na tobota bizengi. Biso tozwa ba zemi te pona tobota ba zoba. Biso tozwa ba zemi te pona tobota bana oyo ba, ba, bakoyeba kotanga te na kosala. Me biso tozozwa ba zemi pona tobota bana oyo baza lipamboli na misu ya Nzambe. Me pona tobota bana oyo baza malediction te. Na yango temi na biso ya lelo ezali ke nabota bana ya mayele. Alleluia. Nabota bana ya mayele oyo bakodirige mboka esika nyonso mboka na biso tokoniata bana na biso bakodirige bana na biso bakosomba bana na biso bakotonga bana na biso bakoprogrese bana na biso bakobala bana na biso bakokota bisika nyonso oyo Nzambe akotinda bango, makanisi na bango, ndenge ekotinda bango, ndenge mpe bakosalela mosala na bango. Awa makomi ezali koloba na biso, bakosala biso bitumba, me bakolonga biso ata mokolo moko te, mpo ete bibundeli oyo Nzambe apesi biso ezali makasi mpe ya mayele, eza bibundeli ya molende oyo ezali ke soki tokotire lisasi Soki bana na biso bakotire lisasi, lisasi wana ekenda kokweya na mboka ya bayini. Aleluya. Amen, amen, amen. Me yo na nga mpo na bana na biso toza awa mpo na kotambola likolo ya bablocage. Toza wana mpo na koniata likolo ya bablocage. Toza wana mpo na kobuka maloba oyo elobama. Toza wana meme ntango biso tobotamaka te, to ntango biso tozalaka na bazemi. Soki eza na moto moko alobaka komona kobota te, maloba wana nyonso yango yo na nga ntango tozotelema eza mpo na kokontradire yango. Mpo ete Deuteronome 28:13 ezali koloba bana na biso bakozala mitu, me bana na biso bakozala mikila te. Bien aime mukila esimbaka eloko te mukila esalaka eloko moko te. Mais mutu eza na raisonnement. Yango wana bana na biso bakozala mitu, mais bakozala mikila te. Toboyaka yango ntango tozobondela, toloba ke bana na biso baza mitu, mitu oyo ekosala, mitu oyo ekoluka, mitu oyo ekoloba, mitu oyo ekobongisa, mais mitu oyo ekobebisa te, au nom de Jésus. Mpo ete bana na biso baza mikila te, bana na biso bazali mitu. Aleluya! Na ntango tozali kobondela ntango nyonso, tolobaka ke bana na ngai bazali bandoki te. Bana na nga baza bandoki te. Bana na yo baza bandoki te. Lobaka ke bana na nga baza bandoki te. Bana na nga baza lipamboli kowuta epai na Nzambe, mais bana na nga baza malédiction te. Bana na nga baza na bilakeli te, mais bana na nga baza na lipamboli, mpo ete batambolaka likolo na lipamboli. Aleluya! Amen. Na ntango tozali kobondela, bien-aimé, tolobaka ke nga nabota bana ya bazoba te, nabota bana ya bandoki te, nabota mpe kizengi te, mais bana na nga nabota bazali na mayele. Bana na nga nabota na bakokende liboso. Bana na nga nabota bakozongaka nsima te. Bana na nga nabota bakoprogresser. Bana na nga nabota bakotonga. Bana na nga nabota bakosala, bakosala nyonso oyo Nzambe akotalisa bango. Amen. Amen. Na yango oyo ezali libondeli ya prophétie, bien-aimé, libondeli ya prophétie. Na ntango tozali kobondela yango na kati ya bandako na biso, biso moko tozali baprofete ya mabota na biso, bien-aimé. Lelo mabota ezali kokufa, lelo mabota ezali kopanzana, lelo bana baza victime, bien-aimé, likolo ya bana. Na ntango bazozala revendiquer contre papa, tant que bana bazozala revendiquer contre mama, mingimingi bana barevandikaka côté ya papa. Libota ya papa bayebaka te ke faute ezalaki ya bana na bango. Babanda koloba n'importe quoi. Bana wana bakomona, bana wana bakosala boye, bien-aimé. Mais libondeli ya yo na ngai ezali ke bana na biso bakomona eloko te. Bana na biso baza mitu. Bana na biso bakocontinuer kozala mitu. Bana na biso bakotambola mutu likolo, mais bakotambola lokola banyama te, bakotambola lokola nioka te. Na yango maloba nyonso oyo bakoloba mpo na bana na biso ekozala na esika te, au nom de Jésus. Na yango ntango biso baboti tozali kobondela, toprofetizaka vraiment na nzela ya bana na biso. Lobaki: bana na nga bakokweya te. Ntango nabotaki mwana oyo azalaki ndoki te. Na libumu na nga aliaki kindoki te, na libanda mpa kolia kindoki te. Ntango nabotaki mwana na nga, azalaki na sini ya mbeli na maboko te. Ayaki nde na mbeli ya Molimo Mosanto, mpo nayeba kokata bato ya misala mabe, mpo nayeba kokweyisa Satana. Mais mwana na nga abotamaki ndoki te mpo na abanda kolia na libota na ngai. Aleluya! Boya basorte nyonso ya mabe na kati ya libota na yo. Okomona kaka libota mosusu, bien-aimé, kufa ekotaka kaka. Mwana ke libala ya sika, mwana kufi. Combien de fois tozomona, bien-aimé? Nga moko nazali awa, naza témoin. Mwana ndeko na nga na mboka ya Congo alingaki abala, bien-aimé. Na mokolo na bango kaka ya pré-dot, mwasi akei kobongama, mobali azali, mwasi azali kozela mobali kuna na makambo. Bazozela mobali, banda babandaki kozela mobali, mobali azwi maladie ya mbalakata. Na yango yo na ngai ntango nyonso tobondelaka, même na mokolo ya libala ya mwana na nga. Na ntango ozali kobondela, malheur moko te ekoki kokweya, mabe moko te ekoki kokweya. Tosimba vraiment mbeli oyo ezokisaka Satana, tozala ya kotelema, bien-aimé. Na ntango ozali kobalisa mwana, kozala kaka na esengo te mpo ete tata mwana asali enveloppe. Na famille na nga bakomi, basengi bapièces ya maputa, basengi 4 ntaba, basengi kolema, basengi boye. Bien-aimé, est-ce mwana na yo dindisi ye na makila na Yesu? Aleluya! Na ntango ozobalisa mwana, loba nazobalisa mwana me nazobalisa ebembe te. Nazobokola bana na kati ya ndako na ngai, nazobokola bibembe te. Nazobokola bana oyo bakoprogrese, me nazobokola bana oyo bakovanda na mabele te. Nazobokola bana oyo baza na boni sante na kati ya ndako na nga, me nazobokola bana ya maladi te. Bamaladifi na ndako na nga bakozala te, par le nom puissant de Jésus. Alleluia. Amen, amen, amen. Haleluya. Mama, esengeli tokotisaka confusion na monde ya moyini Satana, mpo ete awa balobi yango. Haleluya, balobi yango. Nzambe, bibundeli na bango oyo basala, bien aime, ekoboma bango moko na bana na bango, ekoboma biso na bana na biso te, mpo ete biso na bana na biso toza épargné par le nom de Jésus. Biso na bana na bango, biso na bana na bango, relation eza te. Bana na biso na ya bango baza na relation moko te, mpe bakoliaka mpe sani moko te. Na yango bibundeli na bango, bien aime, ekokweyisa bango moko, ekobundisa bango moko. Biso tokolonga, mpo ete biso bamama toza ya kotelema butu mpe na moi. Tozali kotelema, tozali koluka elongi ya Nzambe. Na yango balobi awa, ata bamemi biso na batribinali, bien aime, moto moko ta kokweyisa biso na bana na biso. Tokozala balongi, bien aime, tokozala balongi mpe tokozala ya kotelema na nkombo na Yesu. Tokotambola na motu te, tokotambola na libumu te lokola nyoka, me tokozala ya kotelema au nom de Jésus. Soki biso tobela, bana na biso bakobela te. Soki biso todivorsa, bana na biso tokodivorce, bakodivorce te. Na ntango yo ozali kosambela, banda kobuka banzela oyo yo olekisa. Soki odivorsaka, buka divorce. Soki oza maladi, buka maladi. Loba ke bana na nga bakobela maladi oyo nga naza nango te, maladi chronique oyo ezala héréditaire te na kati ya libota na nga. Maladi ekweyi au nom de Jésus, divorce ekweyi au nom de Jésus, blocage ekweyi au nom de Jésus. Bien aimé, ezali ke biso bamama totambola likolo ya blocage wana, likolo ya maloba nyonso ya mabe. Alleluya. Ata bavandeli bana na biso makita ke bana bakoprogrese te, bien aime, bana na biso bakokende liboso, nom de Jésus. Bana na biso bakokweya te, bana na biso bakotambola ya kotelema, bana na biso bakosimba minduki ya kondima mpo na kobunda etumba na Satana. Tokokweyisa diable par le nom de Jésus. Romain 5 18. Mpo ete Satana azali na nguya moko te, Satana azali molongi te. Na yango toproklamaka lipamboli na nzela ya bana na biso. Aleluya. Bana na biso bakozala na limiti te, bien aime, mpo ete bana na ngai baza na limiti soki aboti kaka mwana moko, esili. Mpo ete bana na nga baza na limiti, mosala kaka oyo asalaka yango akotikala na yango. Bien aime, mwana na nga atangi, mwana na yo atangi. Bana bakozala na limiti te, bakozala na frontière te. Babanda kokende wawawawa, nyonso bango bakosala, bien aime, ekopesamela bango, nom de Jésus. Lolenge moko na biso moko baparent, banzela nyonso tokotambola, tokoleka, biloko nyonso tokosimba ekopesamela biso. Tokoniata banioka, bakokufa, mpo ete pouvoir wana epesameli biso. Na bato bazali kotelema kobundisa mabota na biso, bien aime, Luc 10 19 azali koloba, haleluya, apesaki biso makasi ya kobuka bescorpion, ya kotambola likolo ya banioka mpe ya kobebisa puissance nyonso oyo ezali ya diable. Ata maladi eye na butu, ata maladi eye na moi, bien aime, na kati ya ndako na yo, koluka nanu pasteur te. Peut-être pasteur na butu aza na transport te, aza mpe na mbongo te mpo nazwa transport. Zala prophète ya mobali na yo na ndako, zala prophète ya bana na yo, zala prophète ya yo moko. Bondela Nzambe. Soki ovandaka yo moko, yebisa Nzambe: nakokufa liwa te ke bato bakuta ngai ebembe, au nom de Jésus. Yebisa Nzambe: Nzambe, ezalaka na nga mikolo nyonso na bomoi na ngai, nalalaka na yo, nalamukaka na yo, natambolaka na yo. Bien aimé, Apocalypse 20, 3 20 ezali koloba ye atelemi na porte, bien aimé, azali koluka nani akofongolela ye porte mpo na ye akota. Ntango akokota, bokolia na ye, bokotambola na ye. Ye wana atambolaka mpe na bana na yo. Bien-aime, mokanda ya Jeremie ezali koyebisa biso na Jeremie 1:19 ke bakobundisa biso, bakolonga biso ata mokolo moko te. Tant que bakolonga biso ba parents te, bana na biso pe bakolonga bango te. Ntoma oyo azali kokota na nzoto ya bana na biso mpo na kobundisa bango na nzela ya incomprehension, na nzela ya depression, azali kokweyo nom de Jesus-Christ de Nazareth. Mpo ete biso tozali balongi, bana na biso mpe balonga. Aleluya! Yango Jeremie 1,19 alobi, Bakobundisa ngai, bakolonga ngai te. Ata minduki sambo, ata minduki na minduki, bien-aime, ekangani na esika moko, bakoyeba kokweisa moto moko te. Deuteronome 28 azali koloba na biso, ata bato bakoya na nzela moko, bandoki bakopanzana na banzela sambo. Mpo ete oyo asimba nga na libota na ngai, na libota na yo, bien-aime, aleki oyo aza na mokili oyo. Aleluya! Libondeli ya ba chretien, bien-aime, na mokanda ya Psaume 91 na verset 1, Bible elobi oyo abombami epai na Nzambe, abombami esika ya likolo. Na katikati wana, Biblia ezali koloba, ata totamboli na molili, tokokweya te, mpo Nkolo akosimba biso. Ata totamboli na moto makasi, tokozika te, mpo ete Nkolo akosimba biso. Na verset 7, Biblia ezali koloba, pardon, na, oui, na verset 7, Bible elobi boye, ata 10.000 bakwei pene ya bana na nga na nga moko, ata 1.000 bakwei pene na nga, ngai nakokufa te, me bango bakotikala bibembe, au nom de Jesus. Ezali bilakeli oyo biso tokoki kopesaka na moyini Satana. Bien-aime, ntango yo na nga tozali kobondela, diable mpe azali kotelema. Ntango yo na nga tozali koteya, Satana akovanda kimia te. Yango wana ozali komona mikolo nyonso na mabota na biso pasi na pasi, pasi ezali kosila te. Mpo na nini? Likolo ya yo na nga tozali ya kotelema. Bango sikoyo bazali kobenga memi bana na biso bandoki bisika nyonso bango bazali kotambola. Bazali kokotisa milimu na mibali, bazali kokotisa milimu na basi mpo ete desordre ekota na kati ya ndako. Bien aime, esengeli tozala ya kotelema, tosimba minduki ya lola. Bien aime, na ntango tosimbi minduki ya lola mpe gloire ekomata na Nzambe. Na ntango tolembisi, tokitisi maboko, bien aime, aleluya, tobelela Uru na Aaron aya kosimba maboko na miniti ozala Moïse, aleluya. Kuna Josue azali kobunda na Exode 17, bien aime, kuna Josue azali kobunda bitumba meti fois Moïse abandaki kokitisa maboko na ye, aleluya, aleluya. Ba monicien babandaki kobeta bana Israël, me Aaron na Uru ntango bazalaki kotelemisa maboko ya Moïse, aleluya, Moïse azalaki kozwa makasi. Libanga oyo ezalaki, aleluya, libanga oyo ebwakamaki na batongi yango bapusaki mpo na Moïse avandelaka. Ntango maboko ya Moïse ebandaki kotombwa na likolo, aleluya, bana Israele bazalaki kolonga. Aleluya. Aleluya. Nkolo abombela biso bonheur non malheur, bien-aimé. Ezali na Jérémie 28, Jérémie 29. Jérémie 29 11. Abombeli biso malheur te, mais abombeli biso bénédiction. Abombeli bana na biso bénédiction. Na ntango yo ozali kobondela, bondela mpo na bénédiction ya bana na yo, po ete Satana ayaka mpo na botola. Bien-aime, nakoloba eloko moko, mwana oyo azali na etwali ya Nzambe na kati ya ndako babundisaka ye. Na kati ya ndako na yo bondelaka, oza pe na ba ministre na kati ya ndako, oza na bana ya mayele, bien-aime, oza na bana bako progresser, oza na bana babanda okende liboso, oza na bana bakozongaka sima te, oza na bana bayokelaka jaloux, oza na bana bayokelaka kanda, ba mama mosusu na libanda, bandeko mosusu na libanda to baninga na bango bana, bien-aime, eza pe bango na bango bayokanaka kanda na ntango moninga azo koprogrese. Na yango ntango ozali kobondela, banda kobuka, banda kopambola bana, banda kopambola bana, bien-aime. Eza na bamama balobaka maloba mabe, yo kutu ozotanga, okobonga te, okende liboso te, ozoluka mwana na yo sans le savoir. Amen. Biso bamama esengeli tolataka sapato ezali na molende. Lata sapato vrema oyo ezali na molende, sapato oyo baloba na mokanda ya Efese 6. Lata yango bien aime. Na ntango olati yango, zala fiere mpo ete ozali kobuka misala ya Satana. Okozala fiere mpo na kodetruire diable, okozala fiere mpo na kobatela bana na yo. Nzambe azali mobateli malamu, me Nzambe atie yo mokengeli bien aime. Ozalaki pamba te ozala parent, obotaki pamba te bien aime, oza na baleki pamba te, po ete Nzambe aplace yo esika moko songolo mpakala mpo na yo ozwa relève na kati ya ndako na yo bien aime. Ntango alobaki na Abraham akozala tata ya nation, alobaki te ke mokengeli ekozala Abraham. Elakisi ke moko na moko. Na ntango alobaki multipliez vous, elakisi ke bapesi yo charge, batela charge wana na kati ya ndako. Eza ndenge moko lelo yo na nga tozosambela Nzambe. Ntango tobondelaka, tozobondela mpo na bana na biso, tozobondela mpo na mabota, tozobondela mpo na mokili. Yango wana nde charge Nzambe apesi biso. Yango wana alobi na 1 Thessaloniciens 5:17, bien aime, ke tobondela na kotika te, tozala na molende. Na mokanda ya Josue 1, azali koloba na Josue a partir ya verset 6, haleluya, tina 9, alobi ke zala molende, zala molende, zala molende, Josue zala molende, Josue zala molende. Ntango alobaki Josue zala molende, ezalaki kaka mpo na Josue te. Molende wana nyonso ezalaki kokita kino na bana Israele. Aleluya! Tobandaki komona banzela mosusu babandaki kotambola te. Bozoyokana te, nazosantire naza nga moko. Babandaki ko eh, banzela mosusu babandaki koleka te na bamboka mosusu bazalaki na limiti bien aime. Me awa nga nalobi bana na biso bakozala na limiti te, biso moko mpe tokozala na limiti te. Yango wana tozali na mabongisi oyo ezali koloba na mwa ya Oktobre oyo tozokota. Haleluya! Makomi na biso ezali kotalisa biso ke esika biso tokoniata epesameli biso. Bamboka biso tozali epesameli biso. Ata toke voyage na bamboka oyo tobotama, ekopesamela biso. Mutu moko te akopesa biso poison. Bien aime, ebele bazokufa te na mboka ya bapaya, me na ndako ya ye moko akei kokufa, me na ndako ya ye moko bapesi ye poison. Mama na tata abota ye apesi ye poison, mama abota ye apesi ye mbasu, mama abota mwana apesi akomisi ye bembe. Me biso na bamboka na biso tokozala na limiti to nom de Jesus. Baboti na biso bakoboma biso te, bandeko na biso bakoboma biso te. Elakisi ke ntango tozali kozonga na kati ya bamboka na biso bien aime, tokenda kolakisa nzoto te, tokenda kolakisa bote te, tokenda kolakisa bagrifi ba te, mais zala simple bien aime. Komilakisa te ke so bonga, komilakisa te kotambolaka lisusu na mabele te. Mikitisa po ete Nkolo Yesu atombola yo. Aleluya. Tozali koyamba bibembe ebele na poto awa. Moto akendaki Afrike azongi te bien aime. Totambola na evangile esika nyonso biso tokokende, tozala lokola ntoma Polo. Ntoma Polo azalaki informateur bien aime. Bisika nyonso abandaki koleka, abandaki kotika bagreni na ye. Bisika nyonso abandaki kolona, abandaki kolona. Kolona apotre Paul ezalaki na frontiere te, eza na mboka moko te bakoma na Bibilia ke ntoma Polo akomaki, alekaki, asali eloko te. Amen. Amen, amen. Na yango bien aime, tolata mokaba ya kondima. Tolata mokaba wana ya kondima. Soki tokolata mokaba ya kondima na verset 14 ya Ephésiens 1, gloire na Nzambe. Na 15 azali koloba na biso tolata sapato ezali na molende. Sapato wana yango ezali kopesa biso makasi ya kobunda na Satana, ya kodetruire maloba ya diable oyo azali koloba mpo na bana na biso. Des fois tozotala bana bazobala te, eza normal te. Mwana akende libala azobota te, eza normal te. Mwana oyo abota abota baba, eza normal te. Ba mwana oyo aboti aboti kizengi, eza normal te. Tokobukaka ntango nyonso nguya ya bakizengi na mabota na biso, nguya ya diable na mabota na biso, nguya ya bababa na kati ya ndako na biso ekozala condamne au nom de Jésus. Na yango yo nde ozala barrage, ngai nazala barrage. Tokolata babarrage ya kondima mpo ete minduki nyonso ekowuta na est, minduki ekowuta na nord, minduki ekowuta na sud, bien aime, ekobeta biso na bana na biso to nom de Jésus. O bana nazobota baza deforme, eza guerre. Eske guerre yango eyaki kaka na libota na yo? Guerre elekila kaka na libota na yo? Guerre elekela na mokili mobimba, bien aime. Esengeli totelema, tobondela Nzambe. Amen. Tika ke barrage vraiment ya minduki ezala barrage ya kondima. Minduki na biso ezala kondima, bien aime, po ete na ntango tosimbi minduki ya kondima, ata Satana azali kokweisa biso, tokokweya te. Ata tomeli poison, tokokufa te. Ata babeti biso, tokokufa te. Ata milimo mabe eye kobundisa biso na banzela, tokokufa te, bien aime. Ngai nalobaka mingi, bana na ngai soki baleki nde banzete kotikala kokweya na nsima, nde mopepe kotikala koleka na nsima, nde baimmeuble kotikala koleka na nsima, par le nom puissant de Jésus. Po ete Nzambe apesi nga autorite, apesi mpe yo autorite ya koderange puissance ya diable. Alleluia. Totambola na bibundeli oyo eza liloba na Nzambe. Totambola na molimo na Nzambe, yeba kofungola biso misu. Tosimba mbeli ya minu mibale oyo mwana na Nzambe asimbaki, oyo ezali liloba na Nzambe. Totambola na evangile na minoko na biso. Mama bana, tambola na evangile. Mama bana, kotambola na songisongi te. Mama bana, tambola na evangile, bien aime. Kala te distraction elingi ekota. Kala te bato basambelaka te balingi babanda kogene mpo na liwa, mpo na bakufa te. Me mbula mobimba bazalaki na lisbunda, ndenge tolobaka na portugais. Mbula mobimba vi na bango ezalaki kitoko. Basalaki makambo nyonso esepelisaki mitema na bango. Yokanisi soki togene na mwa ya novembre nde mpasi elongwe. Soki togene na mwa ya novembre, mpasi esili. Na mwa ya novembre bato bakufaka, po ete kobanda janvier ti na decembre bato bakufaka kaka na mabota na biso. Bibembe ezangaka te. Moko na moko tozali kati na esika oyo soki totangi banda tobandaki le 1er janvier ti lelo to ti na decembre, tokotanga banani oyo batika biso na kati ya mabota na biso. Me tobondelaki ava tokɔta na 2024. Bien-aimé, okoki kobondela na yo, wi, libondeli ezali assurance, me esengeli libondeli ewuta na kati ya motema na yo. Libondeli yo ozosala mpo na libota na yo, mpo na kobika ya yo moko, ewutaka na kati ya motema na yo, ekomama na kati na motema na yo, bien-aimé. Me soki ozobondela kaka mpo na okufa te, ozobondela mpo na interet, eza lokola motu moko azotinda mwana na libala ya interet. Ayebi ke mobali wana aza na ye impuissant, me komi ayebi ke mbongo eza kuna, mama azotinda mwana na libala ya mobali aza impuissant. Mpo na nini ye abikaka wana aliaka yango wana? Ozomona lelo kozanga patience ya bien aime. Tozali kobalisa bana na biso na banganga, tozobalisa bana na biso na bandoki, tozokende koluka bana na bandoki na bandako ya banganga, baoyo bazali kobotisa bango bizengi, bazali kobotisa bango bandoki, bazali kobotisa bango bikeko. Me patience efutaka, bien aime. Alobi ke makambo ye abombeli biso yango oyo, bien aime. Halleluya. Abombeli biso makambo ya kitoko, abombeli biso makambo ya mabe te, ndenge nalobaki na Jérémie 29 na verset 11. Abombeli bana na biso makambo ya kitoko. Ata mwana azobala te, bien aime, ezala na patience. Ata mwana azobota te na libala, zala na patience. Ata mwana azwi nano mosala te, zala na patience. Ozwi nano mokanda te, zala na patience. te. Bana na yo ba, koloba te ke bino botula, kolobaka mo wana te ke bana na nga batula. Pambolaka Nzambe ntango oyoki mwana moninga abali. Pambola Nzambe ntango yo ozopambola Nzambe. Haleluya! Mpe libala ya mwana na yo ozofungola baporte. Aleluya! Amen. Amen. Na yango esengeli tolata sapato ya evangile, bien-aime. Tolata munduki ya moto oyo ezali munduki ya kondima. Tobongola mitema na biso mpe makolo te, mpo ete ntango biso tobongoli makolo, tokoki kobondela mpo na bana na biso te, mpo ete bana na biso bakutami na loyenge, mpo ete bana na biso bakutami nano na kofinga, mpo ete bana na biso bayebi na bango Nzambe te, mpo ete bana na biso bazangi nguya. Yo na nga, tanke Nzambe apesi biso bokasi ya kolata molende, ya kolata bibundeli ya lola, ya kolata munduki ya sekirite, evangile, tolata sapato oyo ezali na zeli, bien-aime, na makolo na biso. Balobi te ke tolata sapato ya kokende nango eglize, sapato ya bitumba, bien-aime. Sapato ya bitumba ezali munduki. Bato mosusu bazokanisa soki ake mangengenge, azali komata, azali kokita na banzete, wana nde ezali losambo. Non, losambo esengeli ezala na motema. Topusana liboso ya Nzambe. Nabandaki kosala, nabandaki kokoma etude biblique na mokanda ya 2 Chroniques 29. Bible elobi boye, Haleluya! Bana Israele badeklaraki, eza histoire ya Kabe, bien-aime. Badeklaraki, balobaki na Nzambe, haleluya, na temple wana ya mabonza oyo ekotongama, ata pasi ata bisengo, biso tobanda kenda kaka kotelema kaka liboso ya ndako na yo ya Nzambe mpo na kolela, haleluya, mpo na okangola biso. Badeklaraki ke makasi ezalaki na bango te mpo na bakoka kobunda na Bamandianite, mpo na bakoka kobunda na ba, na Bamoabite. Bamoabite oyo bazalaki bana Loti abotaki na bana na ye. Yango balobaki na kati ya pasi, tokoya kaka kotelema liboso ya temple na yo. Yo na ngai mpe na kati ya pasi, ata babengi biso bandoki, bien-aime, biso toza na kindoki ya molimo. Kindoki ya molimo ezali mpo na kobondela mokili mobimba. Kindoki ya molimo ezali mpo na to esimba bana na biso babatelama. Kindoki ya molimo ezali libondeli oyo tosalaka na Nzambe butu mpe na moi. Amen. Nzambe alola apambola biso. Lobi toza na etude biblique, bien aime. Tomibongisa mpo na mokolo ya lobi. Soki tomoni babwakili biso chapitre, tokota na meditation, totanga chapitre wana mpo lobi eza jeudi, mokolo oyo biso tokotaka vraiment na combat, na combat spirituel te, me na combat ya, kolo, ya koyeba liloba ya Nzambe. Ebele bazo komikotisa kaka na combat sa bayeba parole, me biso tozokota na combat ya etude biblique mpo na toyeba liloba na Nzambe. Bamama e, boya tosangana bana e, boya tosangana bana e, boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Fondation Makies eponi mutu te, bakoko bana banetike bendikapin o baba na lisanga ya bana Nzambe. Balingami, Fondation Makies ekufa te, ezosala. Nazozela bino bosannonce. Soki oza na numero ya Mama Kiese te, na kati kaka ya audio oyo to video yo otali, komela nga kaka ata na commentaire. Ba commentaire na bino pe na mateyi oyo esalaka bien, surtout ba mama ba famille. Totalaka mingi education familia na canal ya Mama Kiese, tosangana bokozua vraiment ba mateyi ya ndenge na ndenge ebele. Fondation Makiese ezosala na mboka ya Angola. Bien aime, soki oza nango ko manquer te. Pesa na ba oyo bazosala mosala, ata opesi pa na nga te. Ebele tozosala pe mosala oyo. Na mboka yo okutami, pambola mpo ete okopambolama. Ndeka balobaka na bino na eglise ke pambola okopambolama. Soki mpe osungi ba veuve eza biblique. Eza biblique bien aime. Na proverbe 19 na verset 17 bible elobi na tango yo ozopesa babola ozopesa babola te mozodefisa Nzambe recompense ekozala. Nzambe alola apambola biso. Bye.